Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou de mon cœur. Oye, est-ce que vous êtes là présent? Tokoti lo mbangu na kati émission na biso, en tout cas, trop c'est trop. Bosote ba pibité, bo s'abonner. Tokota lombangu na sujet na biso ya lelo. Bellevue, yo wana mbangu oke kofunda pa papa Elombe. Decor kutu ndenge aza bongo akenda koyebisa Mida kie nga natindaki atiela Jérémie poison. Oke ofunda mbangu pa papa Elombe. Siko baninga ndeti Sila bisalo akofunda pa nani? Sila bisala funda makambo bino bosala ke pa nani? Yo wana mbango ke kofunda pa papa Elombe po Elombe asala nini? Papa Elombe bokonzi na ye deja zo yango akweyisa yango na mai. Hein? Yo Bellevue il faut lapa. Yo Bellevue il faut zala éduqué. Oza mutu moko oza mabe makasi hypocrite. Hypocrite munene. Oke ofunda décor pa papa Elombe ke okangisa ye, ba preuve pe eza te. Oza na preuve ke ye mutu ayebisaki Mida. Oza na preuve ya makambo oyo ozoloba, oza na preuve te okende ofunde na nini? Ba avocat na yo ba kizengi, bayebi makambo oyo bakosamba te, bayebi koloba te, okende ofunda décor. Soki oza mpenza na posa to ndima yo belle ke yo oza mwasa tembe, kangisa décor, totie yo défi. Soki okangisi décor te se koza lâche, soki okangisi décor te se koza hypocrite. Yo moto omemaka bato likolo, kangisa décor to ndima yo. Papa Elombe oke kofunda no pa papa Elombe, décor asalaki, décor asala. Bon, makambo oyo ozosala ba comédien, ye Elombe amona o te. Makambo oyo yo ozosala ba comédien, opesi bani okala mbonga finga décor, mwana na ye oyo akufa azolela être cher na ye, yo opesi mama na mbongo finga, ozofuta ba aputi, ozofuta ba communicateur no ba mabandi wana, ozofuta bango mbongo baya kofinga décor, baya kodestabiliser décor. Nyonso wana ka po moni azo évoluer bien na chaîne na ye, omoni aza pembe na Sila akendaki otourner kuna, motema na yo ebaluki ebebi. Ingrate tout à fait. Lelo otonto Omar Kabongo akomi ke atongaki yo. Yo bakotongelo nini deuxième bureau oyo? Bakotongelo nini makolo poussière oyo oza na eloko ya malonga te, mwasa soni. Oza exemplaire te mpo na communauté na biso. Okende akota libala deuxième bureau. Mitiaka parti ya lelo nga mutu nalobi yango oza star te. Yo oza star te, parce que star asolo babalaki na nkuku te. Soki ozalaki star ndenge omisala o ngai ya fionfionko, o ngai naza boye, fale tomona libala na yo. Kende okota libala deuxième bureau ya papa mobimba. Likolo nango ke okota libala deuxième bureau ya papa mobimba. Kangisa décor mpona tondima yo. Motema mabe, bato nyonso baza pembeni na yo, olingi komona bango baevolue te. Bacomédien botika vie oyo bazokomisa bino baesclave. Tant ya ke esclavagisme déjà eleka, me Bellevue azongisi bino, akomisi bino baesclave. Bacomédien boza ba sans esprit. Lelo Bellevue afingi bino, afuti bato mbongo bafinga bino, lobi tomoni bino bake kotourne. Lelo afingi bino, afuti bato mbongo baye bafingi bino, aletanga omona ndeti bolingi bosala ndeti bosilika, ye wana abengi bino apesi bino mwa $100, boke bojue bosali video. Bacomédien boza balâche. Bino moko bomipesa respect te, yango Bellevue akomi osakana na bapersonnalité na bino. Bellevue atindi bafinga Omar Kabongo ki aza deux fois. Alelobi nango tomoni ya Omar oke kojouer kuna. En tout cas bokitisa crédibilité na bino bino moko. Mpona tondima yo mpenza, belle yo kangisaka bato. Mema mpenza décor likolo. Mema décor likolo, oza na bapreuve ata moko te okokangisa décor. Na nyonso oyo décor asali mosala epa na yo, lelo décor akomi mabe. Yo kabwanaka na bato kaka. Bellevue vanda mituna yoka kozala malamu, bato baza mabe. Likambo nini mwa mwasi o motema mabe? Makambo bandi yango wute pa mama Via. Yango wana ka caractère ozoya kolakisa ngo partout. Mama Via moto abimisa yo mondima ete okomisa Elombe papa na yo. Ye papa Elombe azomona yo te makambo ozosala. Sikoyo yo okimi mbango oke ofunda papa, oke ofunda décor pa papa Elombe. Bongo yo Bellevue oyo mama motema mabe. Soko omoni moto azolela mingi ndoki. Sikoyo yo mpe bafunda yo pa papa Elombe, to papa Elombe yango azomona te makambo yo ozosala, bacomédien basili valeur ya bacomédien esili epa mwa mwasi oyo. Bango baomona te. Botika kindoki ko papa Elombe, botika hypocrisie wana bosala bino nyonso, boza bande des hypocrites. Botika hypocrisie. Bana na bino bazobima, badavina bato ebele babima bamanka sila, bosala eloko te. Ale oyo tokendaki kofunda pa papa Elombe, pa papa Elombe, mpo papa Elombe aobangisa nani to aosala nani nini? Bosuka na makambo na bino, bino na bino, eh. Bokotisa kaka nkombo asila na minoko na bino, bokoyeba. Bellevue motema mabe. Lelo toyo kocomprendre ke yo nde moto obebisa théâtre, ndoki. Coucou les Abakouk, les bonbons de SB, ba biscuits. Hein, Big Manager Yann, toza na ye moko Bueno Vista. Bueno Vista ye moko ya Jean-Paul. Donc Katanga. Donc voilà, merci grand frère pour l'accueil. Hein. Merci beaucoup, vous donc êtes la bienvenue. Les Abakouk. Ye moko yo Bueno Vista. Ye moko yo ba place ya solo solo eza na kati ya Kin, bino mo boyebi hébergement. So na komi Kin, kosala susu ba vidéo na biso ya kafu kafu kuna. Ya mo malamu, ya pas de ya je posaka ndo ozaka. Kaka ndenge wana. Vie nanga na tumisa ye fort. Sango moni yaya. Mimi Kabongo Mar, ya pe grand frère yo ya Jean-Paul yo Bueno Vista. Merci yaya, bon dimanche, Nzambe bombela biso yo. Amen. Merci. Coucou les Abakouk, les bonbons des SB, ba biscuits. Hein, Big Manager Yann, toza na ye moko Bueno Vista. Bueno Vista ye moko ya Jean-Paul. Donc Katanga. Donc voilà, merci grand frère pour l'accueil. Hein. Merci beaucoup, vous donc êtes la bienvenue. Les Abakouk. Ye moko yo Bueno Vista. Ye moko yo ba place ya solo solo eza na kati ya Kin, bino mo boyebi hébergement. So na komi Kin, kosala susu ba vidéo na biso ya kafu kafu kuna. Ya mo malamu, ya pas de ya je posaka ndo ozaka. Kaka ndenge wana. Vie nanga na tumisa ye fort. Sango moni yaya. Mimi Kabongo Mar, ya pe grand frère yo ya Jean-Paul yo Bueno Vista. Merci yaya, bon dimanche, Nzambe bombela biso yo. Amen. Merci.